slogan wana etiki bango mal à l'aise. Oyo zoyoka soni ya kobimisa elongi. IDPS viva. IDPS viva. IDPS ezo changer mboka. Beta maboko mpona bino moto. Merci beaucoup. To basalaki poule mpona bango, banzungu na bango, to bakisi na bango, to groupe na bango wana babandaka kolota ke mokolo moko te IDPS akoki koaccéder na magistrature suprême. Baza surpris ya komona IDPS na pouvoir. Eye kopesa bango pasi. Epesi bango vertige. Bato e baccéder ndenge nini. IDPS viva. Babandi koluka. Babengi placebo. Babengi étiquette. Babengi atteint. Babengi elilingi ya pamba. IDPS viva. Babengi elilingi ya pamba. Babengi nyonso bakokai kobenga fati. IDPS viva. Nazala banini place wana. Lelo ebaluki elilingi ya pamba. Un placebo. Aza akosala le côté. C'est Kabila qui dirige. C'est Kagame qui dirige. Lelo a commis dictateur. IDPS viva. Lelo a commis nani dictateur. Est-ce que biso ba combattant to fachi bituma oya bundaki bituma oto bundaki oto instaurer dictature na mboko. IDPS viva. Biso to bundi bitumba pour un changement. Dans le Bakango, chaque jour que Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a zali produit son fruit à combat et changement. IDPS viva. Fachi azali fruit à combat à longue date. Abimina azarte. Awuti na base na ye. Awuti na école de formation. À 8 ans. Ya koumela na combat, ya koyeko la politique, pembeni, ya papa, ya molimo, et puis ya nzoto. IDPS viva. Parce que nous avons un père, oh le biso nous zala na ye, biso musu azali papa politique, to papa spirituel to ben na ye, mais pas Fachi, azali papa, ya nzoto, azali sous papa, ya molimo papa politique. IDPS viva. Il faut que un président à l'époque qui en 2014. Fachi, la section Nabiso. Fachi, a tout Nabiso question moko. Alors, il va tout le monde dire ngai na tiki papa na poto, na yeko zonga awa, na salibo. Na bino, na ngai, na la kwa olinga tenti Tshisekedi makasi. IDPS viva. Biso tolobe za yo, oui. Vous croyez que non? C'est mon père, oya bota ngai, papa na ngai politique. Bina za papa na bino oui politique mais nga za double papa na koki jamais ko trahir rien ko bino boko linga jamais Tshisekedi ko leka ngai eza ninga moko na ba faya oyo balinga ka Fachi te eza différent na biso Facha za oya biso donc bango balinga te biso to sa nini to ko linga ka Fachi IDPS viva parce que hasard oyo biso to bimisi. Jamais tu peux combattre Fachi. Tu peux soutenir rien de A à Z. IDPS viva. Quand la situation est l'Assemblée nationale. Place la bandela qui pourquoi la bandela qui voilà. Au Moni Bitumba, il y a confession religieuse. Au Moni Makamoubazo Sala. Babimi incapable, il y a Kobimisa. Président ya Seni bango nyonso batera biso bandeko babolingo mbate na bino mbote boye mais babimi incompétent bakokite kobimisa président ya Seni mpona nini baguerre na bango baboyeka Fachi azala président de la République. Batikali ko soutenir Fachi ata mukolo moko.
baction nyonso président asali na mboka na biso botikala yo kata mokolo moko basango bafélicité jamais depes viva basouetaki alternance na 2023 yango balingaki batia président na bango ya seni oyo kolongolela bango Félix depes viva batia candidat na bango po bamona alternance na 2023 est-ce que ata bino moko président aza na premier mandat na ye kaka na premier mandat wana bozosouhaite déjà alongwa bomona alternance bazozwa exemple ya wapi ya Zambie idepes viva Edgar Lungu asali mbula boni na pouvoir idepes viva asali plus de 15 ans alternance esalemi et bien moi Fati asali pas même 3 ans dans le coquité donc 5 ans coca bon mon alternance quel niveau mutema mabe il est viva yango wana na sengi na président ba oyo ba sengi audience c'est pas président aya babango te président oyo yamba bango to boyi balobaki mutu wana aza proche ya président ya seni aza pembeni ya nani ya chef de l'état sikoyo boke koluka arbitrage ya chef de l'état kaka bino bolobi ke te seni il faut ezala indépendant faut ezala apolitique faut ezala dépolitisé président aza nani il est pas viva si vous bien boluki indépendance de dépolitisation à seni boke koluka chef de l'état est-ce que vraiment bino ezali kamuke au mesana ko sala ba aventure 99 fois volé une fois sala nini attrapé il est pas viva tozana bangwawa bakomesana bakosala nini bakomesana tozokende tina suka bakomona yango changement ya mboka o bakokufa te bakomona ndenge idps ezochanger mboka beta maboko mpona bino moto merci beaucoup Viva! IDPS, viva! Viva! IDPS, viva! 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 Félix Béton, de père et de mère. Bonjour. Bakosala nini bakomesana. IDPS viva. Nani asalaki déclaration na TV5 que président Félix a suité. Église catholique te. IDPS viva. Lelo sikoyo bifo bakimele pas président Eli na bango. IDPS viva. Bakimele pas président Eli na bango. IDPS viva. Omonaki ndenge bakendaki. Président Lobinga nazokende Malawi. Bango pe bakotisa audience. Président kitisika vitre lakisi bango. Il est allé où? Na Malawi. IDPS viva. Akomesana. Kozala bango kana système de sabotage de loin. Bango ba saboter biso ba ridiculiser biso. Ata moko ba soutenir. Ata mutu moko ta kende ko soutenir président Félix. Ba 40 000 smartphones ekita na maboko ya biso. Ekita na maboko na biso. Na maboko na bango. Bango nde ba soutenir mutu na bango. Peuple loin ba kenda. IDPS viva. Modèle ça la photo. Bango ba kende plus loin. Yakolo bake mutu abimi ezange président Eli na bango. Bakende plus loin. Yakolo bake na makambo ya seni. Ata nyonso tozomona na bino église catholique na Senko baza na calcul na bango. Pourquoi président Félix aza na 2 ans bandeko bokandisa bien IDPS viva. Bato basengi élection baza banani église catholique nde badi likambo élection. Etango président Félix apesi bango réponse nakoumela na pouvoir te nakosalisa élection na 2023 bato wana calcul na bango esali nini eperdiba. IDPS viva. Babandi makelele bandeko boyoka plus loin. C'est la Senko qui déclare. Dans un apôtre, ça va passer biso.
mutu oyo akozala na courage ya kopesa alternance au sommet de l'état idps vivre apesi déjà position na bango mais bino bolobi eza organe indépendante mais ndenge nini ezokende kozala susu dépendant parce que ntango bozoloba ndenge wana eza neti bopesa injonction c'est que bavote président Félix bavote ye te seni ya mokolo wana ekobimisa candidat na bango yango nde bozomona ezokomplike bango 6 personnes et 6 confessions religieuses contre 2 est-ce que eloko wana ekobenda mutungu majorité en plus na loi na bango charte na bango ezoloba nini elobi boye ndenge baza wana président soki aboyi baoyo baza majorité baza na capacité ya koconvoke réunion mais bota leloko eleki lobi bango balobi lokola bobenganaki biso epa na bino biso tolobi bokende mpe na siège na biso bayoki soni bayoki nde soni mais na charte na bango eza na violation te ndenge bandeko 6 wana basali idps vivre etikali bongo mpo na nini parce que kalikili na bango baza na kati ya koluka nini baza na kati ya koluka glissement mpo tokende na dialogue mais bokanisa bien président Félix alobaka na Londres je vais tout faire mpo na koboma carrière politique ya baoyo basali ni babomi mboka sikoyo kobanga na bango yango wana soki botali bokomona ke bato nyonso toza na bango na union sacré bazobanga élection mais bamibimisa te bazobimisa nde église catholique mpo na nipo soki tosali élection na 2023 majorité na bango ekosali soki ekwei biso tozwi nzela malamu basi batimbeli ke président Félix soki aorganize élection 2023 mutu moko te akobima na elongi peuple avote ye mpo na kosala nini toluka glissement tobande kokende ndenge wana mais biso tolobi nini élection biso tolobi nini biso tozokende na bango na élection na 2023 babongisa bilongi na bango bazala na histoire malamu na deba malamu ya komema bepa peuple lisusu liwa ebolu likambo ya nini ya locha yango nde koboma bango mpo kati na bango ebele baza baétranger okoya koyebisa peuple nini bamende eske boza sili bamende bango ekasaki bakozala baeli na 2023 eloko bazobanga yango wana idps vivre faci beto azosala mosala boyoki lobi lisusu FARDC na est basoki GADF nakokanga basio monene beta maboko place siège na bango ezali oyo baadef babanda kovanda FARDC abundi lobi bazookipe place wana bande fo koyeba place wana ezali place siège oyo bamunition babiloko na bango nyonso ekitela mais awa bino boloba te président Félix asala mosala te bitumba ezosila te est ce que toyokaka na bino liso 6 millions de morts toyokaka na bino liso 6 millions de morts beta maboko mpona FARDC beta maboko lisusu idps vivre facibe azokoba na mosala malamu balobaki ebele et il n'a jamais été évident aux États-Unis par son homologue lelo le président Félix akozala wapi akozala wapi wana mpona kokende kolendisa diplomatie bomonaki avant campagne ya John Biden batindaka bato na bango ebele mpo bakende corrompre mpo babongisa lobbying na bango mais bato wana bapesaka bango réponse y compris basénateur mosusu bakendaka bapesaka bango réponse na mbongo bakenda nango idps vivre elisa baprésident Félix ke tozosenga yo olite nanu mpo na corruption eza na kati ya mboka na yo mais bango bamemela John Biden mbongo etoya kosoutenir yo mpo na campagne na yo bazongisela bango mbongo bayebisa président Félix lite mpo na corruption eza na kati ya mboka c'est d'une façon kopesa bango réponse ke boya kocorrompre biso lelo oyo ye wana lobi non nauta koyoka sango nasali boye me ngai moko ifo nakutana na fara na facibe nakutana na ye tobeta masolo yango nde bozoma président Félix alobi non mpona kosala mosala bien na kati ya mboka biso tokende 2023 toorganize élection monguna asala nini akende po tomema tomona moyen ya kosala nini kotrace nzela malamu idps vivre mpo soki tosali yango te tokokendeka na mbutu-mbutu tokendeka na kobenga bato baza motema mabe bazolinga te tokende ndenge wana babanda kosala bongo mpo président Félix aéchoué mais kalikili na biso eza yango wana te idps vivre kalikili na biso eza yango wana te kalikili na biso tozo efase monguna ndenge tolobaki ke tokoefase politiquement
politiquement on est en dernier. Côté élection, peine à baroto sur la terrain. Est-ce que vous avez reçu Vital Kamerhe? Vous avez reçu Vital Kamerhe? Est-ce que Moïse Katumbi l'a pas postulé? On a dit, loi ya Chine. Slogan on est bimaka ndenge wana. Mais ça n'a pas toi. Slogan on est tiki bango mal à l'aise. On y a zoyo kasoni. Yako bimiselo. IDPS viva. IDPS viva. Viva. Merci pour la lélo. IDPS vivant. IDPS vivant. Parlement des bois ACP vivant. Viva. Héros national, Ogoziambo, Béton, Aigle, Fatime. Aigle. Ok, merci beaucoup, chers combattants. Les ana esengo ya kozala na mokonzi ya mboka lokola Faci Beton. Oza kosala la fierté ya mboka, pas seulement ya mboka na biso, mais ya Afrique tout entière. IDPS vivre. Oui, ya mokili mobimba, puisque mokili mobimba awa toza koloba baza na posa Faci Beton. Yango toza koyebisa bandeko na biso ya lamuka, que ça soit elle gauche, elle droite, elle en avant, elle en arrière, elle en haut, elle en bas. Faut baser la nano. IDPS vivre. Puisque l'époque où ils ont époque à Faci Beton. Mokili nyonso baza cause la Faci Beton. Baza na posa na ye. Yango bomona kilobi. IDPS vivre. Omoni lobby. Parlement africain. Mobimba baye na cité de l'OIA baye kokutana na ye. IDPS vivre. Balobi non situation actuellement situation ezali koleka na niveau ya Afrique esengeli kaka yo zala wana oza na posa ya mayele na yo pour que esunga Afrique tout entière. Béton. Pas seulement na niveau ya Afrique. Bomonaki lobi vidéo conférence yena multimilliardaire américain Bill Gates face à face bazako sur IDPS vivre pour que batala na tango oyo climat ndenge zali koleka na niveau ya Afrique ayeba nako déjà na kozwa makanisi pour que makambo eyeba na ko surprendre biso te. C'est ça misala o Faci Beton aza kosala. Mais misala wana ceux qui te confient yango na fayulu aza na poids ya komemango. Est-ce que misala wana ceux qui te pèsent yango na katumbi aza na mutu ya kosala. IDPS vivre. Yango Faci esengeli asala nini? Azalaka wana eza boete. Faci esengeli azalaka wana. Chers combattants, ya solo mboka na biso puisque nako mekamuke kokota esika bandeko point balobelaki point ya élection. Chers combattants, ndenge tolobaki ne bandeli Faci Beton azali na sagesse moko exceptionnelle. Basango bapiégeaki Faci Beton avant même bakende na ba élection ya kopona nani oyo akokamba seni. Bango bapiégeaki ye na sens nini? Kaka oyo azalaki candidat na bango Cyril il faut yeba po aza ndeko na yo po kombo wana mpo nga na prononce yango namonaka gymnastique ezalaka ebele mpona prononce yango. Cyril Ebotoko IDPS vivre batindaki ye pa Faci Beton yo kende epa na ye yebisa ete ngande nazali candidat ya 5 ans mais toza na posa ya appui na yo pour que tango biso tokoleka biso tokosala mosala kaka mpo na yo. IDPS vivre. Mais Faci en tant que mwana mayele alobi na ye mais
ngai nazani pasteur, nazani évêque, naza mpe na kati ya ba confession religieuse te. Donc appui nanga epa na yo eza na sens moko, puisque bato bakopona président ya CENI ezali nde ba confession religieuse. UDPS viva. Est-ce que na mboka oyo oyoki ke Félix azali kokamba confession religieuse moko songolo? Atuni ye motuna wana ye moko a répondre ka ndenge bo répondre te. UDPS viva. Alobi mais appui nanga eza na sens te. Oh, tomonaki la fois passée tango mbutu ekomaki mpona Ronsard Malonda, décision finale ebimaki epa na yo nde balongolaki ye. Ye ayebisi ye boye soki ngai nayaki kointervenir mpo na ka ya Malonda, c'est puisque tomonaki Malonda même confession religieuse oyo balobaki ete bango nde baponi ye, balobaki mutu wana toyebi ye te. Omonaki mpe population babimaki ekomaki na tango meme bato bakomaki kokufa. Raison pour laquelle moi en tant que mutu garant ya bon fonctionnement ya ba institution, j'ai pris la décision ya koloba ete plus question ya kwanterine Malonda. UDPS viva. Mais pona yo ngai nazali démocrate, bato baza censé kopona président ya CENI, ce sont les confessions religieuses. Kende bango soki baponi yo ngai nakozela kaka Assemblée nationale soki banterine ngai nakosigné kaka ordonnance ya économique songolo nde asali nini abimi eza boye te. Nde tango azongi basango tango bayoki réponse à Fachi Beton balobi non mutu oyo c'est que a préparé mutu na ye. UDPS viva. Nde boza komona makambo ndenge ezali kokende, mais ndenge makambo eza kokende bolandi bandeko na biso les 6 confessions religieuses bango kutu baboyaki balobi ete lokola bango basengi baakorde bango 48 heures, cette fois-ci biso tokokende na siège ya 5 côtés pour que tango tokokoma kuna babanda kobomela biso mwinda. UDPS viva. Cette fois-ci soki bango balingi ete tokokutana na siège ya Simé. UDPS viva. Nde bomonaki bango les 6 na Simé. Lokola bakomelaki bango mibale wana bango basante te ke non tokoya na Simé te, nde bango mpe basejaki kuna basali ba PV na bango. Mukolo ya mercredi na pokwa bomonaki bango liboso ya bureau ya Assemblée nationale bazali ko déposer oya bango PV. UDPS viva. Ba mususu na ngambo na bango no tokutana lisusu na chef de l'État. Mais bokokutana na chef de l'État pona likambo mokonzi ya mboka aza kozela entérinement na niveau ya Assemblée nationale. Deye akolobake no oui, boponi mutu abimisi ordonnance pona kopesa mutu wana nzela abanda misala na ye zabo ete. Mais bango bazali kokende nzela mulai. Yango cher combattant boza koyoka décision finale ndenge tozali koloba ekobima na Assemblée nationale zabo ete. Assemblée nationale je crois bolandaki président ya PAG, professeur André Mbata. UDPS viva. Alobi, on n'a pas le temps à perdre. La semaine prochaine, esengeli Assemblée nationale ayo akokamba seni ezabo ete kwete
Nambo Cannabiso, nous sommes un pays laïque. Est-ce que tu as un pays protestant? Est-ce que tu as un pays où ils sont catholiques? Tu as toute tendance confondue. Il n'y a pas d'église. L'église, mon côté, ils ont les couleurs à Moussou, c'est ça. Sur 8, ceux qui sont à 6, à 8, l'UDPS c'est vivre. Même étudiants, ceux qui ont 60%. Est-ce qu'à satisfaire, soit à satisfaire? Yango toza kosenga dans l'Assemblée nationale. Bazwa kaka oyo sisi baziwa na bapesi ba entériner zaboete. Babandaki koloba ete UDPS alingi élection te, UDPS azali ko préparer des glissement. Est-ce que biso tolingi glissement? Tolingi élection et ça les manadire na temps o ezali na dire moko constitutionnel ezabo ete na délai ezali constitutionnel mais bango ba mema biso en dehors te. Po ete tango bandeko bakoya na seni po basala musana bango ndenge esengeli bango bakoya kobrandir koloba keno tolingi glissement te. Po na nyonso wana bango balingi entretenir désordre dans le Cannabiso. Est-ce que les Congolais bolingi désordre? UDPS c'est vivre. Et bon monaki awa balobaki ou non bon monaki na ba réseaux sociaux. Oh non billet d'avion et bimité. Oh ba komi kotia ba frère moko po na ba koli banini tout ça. Mais lobby bon monaki ministre de l'économie akitaki na aéroport akitaki te. Ye moko akiti accueilli ti na ba compagnie nyonso compagnie moko te amatisi billet d'avion ndenge bayokanaki na gouvernement congolais UDPS vivre makambo nyonso ezali na nzela eza bote yango toza kosenga na bango bazala kimia Fachi Beton aye pwete a longola peuple congolais na souffrance oyo ba régime passé bamema qui eza bote tout ce qu'il est en train de faire c'est pour l'intérêt du peuple congolais. Ils ont voté. Yango maboko pour na Fachi Beton. Maboko pour la béton, maboko.